Salana yo moteme kominde kobangai butu ezalaka ya kolala oyanga ekomande mabanzo loboko na yo yanguya ekoma molai na bomwana ngai nalewiso yo salana yo yawe salana yo mikolo ezali ya yo respecter quoi hein na moi no tembo li soif no aussi c'est na masana oh tana bengi aussi muzaka na ipse ko ah na ipse ko omusaka na ngai lenda obenga nga na ipse ko na zapi omusaka na ngai o me pesa la réponse o na sera no tomoni yo na ipse ki yo nga na respecter ka mobali no andako on prend yo ko mosanga na ba yo bemba pasteur. Ah bon? Non, on a eu comme Simon, mon cher, pasteur. Moi, ça va toi. Oh, respect. Keba. Keba. Eh, Rosie. Keba, toi. Ah. Keba. Donc, on a sambu ça. Et ça m'a morceau là. Moi, on va filmer. On va filmer la vidéo puis bien biso. Petit. Ko benga nga petit na petit na hote. Eh, Rosie. Donc, yo comment sangisa na batama buminene, batama bandi. Eh, tala, yo, tala. Na beta yo. Na beta yo. Mon cher, les pommes ça ka Rosie. Na butu bimba na moniote depuis tongo na benga yo, parce que nos camarades na za même si la fana no mo fana batu mo boye, o ko fana bango te. Malem. Hein? Ko ça des autres ba kanga biso mo ma bele ko stocker ka. Pasta, moi ça mo. Na habite le papa. Tellement. Papa, moi ça batu ba fana na boye te. Ba fana na boye te yo zo das mo ko boya, ya o fana na bar et puis bon fort. Na bideni na on a projet ni pona ye moi sinanga nazara na ye lobi kuna lala kina ye lamuki na ye donc na tiki ye fait okuta na lelo asime que non asa comment aussi tellement tika non kosima non simon respecter non malubana aussi si na tunso aussi si non si sandeni bébé non to boya na boyo ka na boyi na ngayo na boyo ka Rosie pas tout ça bien d'ailleurs boyi no ka kamara le po fa na passer. Hein? Loko fingi musali ya nzambe. O sala ya nzambe na ba boniko boni boye. Mais nem so na boyo. To yeki na brutal na boyo. Non, camara. Violence. Violence mon cher. Violence à la femme. Violence à la femme. Na bi retirer parole comme so retirer parole tu n'en panze. Pai. So retirer parole tu n'en panze mutu. So tika ba ko filmer biso. Yo boyinga. C'est la bi yo boyinga. Na do bega. Barik. Omoni kombo na oncle Oche liboso. Obenga oncle te po naza leki ya mama na yo te. Naza pe yaya mama na yo te. Naza oncle ya Marlène. Je passe banda ba aventure na bino na Marlène non nazwa temps lobano eloko te. Mais tika nga na biso lelo relation na ona nièce na nga na sepela na ngote. Komona yo za na mandefu na mbanga ezolakisa ki mukolo na yo. Donc yo za mutu moko ko la pembeni ya Marlène te Marlène aza na mineur. Mais le quoi bana ngonde balingi koyoka te ti omona na tala makamina mino na misu mais o nga nazo yoka Barik na benyomba mi balé oncle na considérer Marlène na maman na ye maman Saline na likambo juste ça que bolingo na Marlène de kasi bolingo na yo na Marlène na maman ya Marlène naza bien informé Barik. Et l'autre chose sanganga ka po moyibi bakanga ke la main dans les sacs. C'est pas son expliquer on est-ce que ngana ko bi maman Marlène. Ah moni place yo mo kenanga. Moni place yo mo kenanga. Juste maman a conseiller ngai yangwana abaki nanga ke no tozala ka pa pesa nga ba conseil à propos nini ozana Marlène bien na libala. Ngana yebi papa nda conseiller mwana mobali. Na yebi te conseil nini anja opesa yo. Anja za couple euro parine bino na libala anja za na couple wana te. Oncle je ne peux pas le faire et loko lobana na yebi te za abomination na bi mana maman ya mwasi na ngai. Nako sabondeni.
juste le quoi Marlène azor feeling papa zate yango moni mama baki moi conseiller ngai pour ne banini ozane na libala yebisa ngata conseil mi balo ange se pesa yo oncle Barik est-ce que vous avez ange za maman ya Marlène je sais très bien Barik vous avez ange za maman Marlène je sais très bien soko salere komona ka bolingi nzoto mingi komona ka kotala yo kaka boye yo ko vanda na mwasi un mois na chambre bimata na salon te komona ka boye alors fais attention eza la rumeur etika la rumeur na découvrir l'homme sous na simate il y a rien loba nga français il y a rien yebisa nga français il y a rien zong sanga na français il y a rien yango na yebisio na découvrir l'homme sous na simate pour ngana on a sepela noter kende là kende kende comment on a azate donc yaki na veste okangi mutemo lati veste na moi makasi on dirait ça que papa wemba obetsa concert a ton nyarko saza a webite ke bakufa Barik ngana découvrir l'homme sous na sima relation on a parlé mwana oko sambo na Kishasa a wana ebisi Nani tiens Nani tiens na toutes les questions toujours na 4 places de route tiens elko oyebi naza tata ya zoba te oyo kibatika bana laisser aller osa musala nzambe elko te mwana oyo ozolinga osakana na ye aza mwana libala ntango oyo osali yango oyebi teki wana aza bokilo na ngai mbate kokosanga te eliemba te elianga mandosi elko lebaka vérité nga naluka moyen naluka bato youtube bayawa nabebisa yo na youtube teloba vérité naza pasteur oyo barespectanga mingi bo ndenge ozoganga na balukuta nyonso oyo ezebima batango bakoyoka bakointerpréter eloko bato bakointerpréter ngai naza kodemantir papa c'est pas toi oyo ngai te sirena papa ça faut démentir auprès de papa oza pasteur nga bana ngangizwa ngangunga te so bato bawibata église na bauyuka moi c'est mon faux mbate kokosanga na okutsile yo na njila totelminawa oza komema biso tiwa nalobi boye ezala ya suka mpe ya liboso oza pasteur me oza kosala makambo moko ezaka motu na makolo te nakokende pai te akoyo ozowangana na miso ya mbata akoyo ozowangana mbata tika akoyo ozowangana yebango makambo nyonso esalama na liloba toza liboso ya ni église itonga nyonso esalama na liloba tolakisa yo oyebako ya kuku na poisa natuna yo eloko moko pasteur pesile banda kusambila si bayela yo mutu azalaki na kitambo ase retrouve na kingabwa epui mutu eza kusala te voilà ntango suze kozala mutu ya liboso bakomona na kisasa ezala kaka mutu azalaki kosukola na kikozu abimidi awa na kisasa azalaki na chambre na potu abimidi awa na kisasa sikoyo kozala mutu aza na kitambo akumi awa mutu ya liboso eza église mais oyo ozosala balukuta na bino oyo omona teke no bato bazwaka kaka ya lokuta pourquoi vous voulez salir les hommes mbata ya kosi ngai alobi nanga makambo ya lokuta kosa na bino kozosalir bato na nzambe yo baza kosaliri yo tokusaliri yo zila lukuna lubi bo nga soki yo basaliri yo te okusala penza yo nayibisi yo yo za kumuna lukula yendo memi bible yana mpeka nanga osambisira yo yo ndenge na osambisira oluka ngai zila pona alex yo ngai naza mutu mabi mutu oyo yukaka ya mabi na mukili oyo mimi te bongo te naza na proposer déjà na ibisa ote nazokamwa ekokamwa te eza mpena serie kama nazobisa nde kosenga epa na otalaka yo epi caractère na nga bien nde nazalaka na omari nasir otinda petite sere place ya mabe te tikoseka na explika omari makambo nyonso tu ayebisanga yo oza catégoriquement donc oboyi donc eza mpena serie namekeke mpe kosolango na omari mais omari aza catégoriquement aboyi na motema moko. Bon, c'est normal. Mon niveau marazo abanana le quoi bané. Donc, MOP n'a évité mais excusez-moi, on m'a bien bien. Peut-être trop sous abangi na maram sous un cas soit na poye. Mon niveau le sous qui tombe sur relation étambolité et qu'on peut toucher ni relation na yona Omar.
ozomona bon moni problème bayaka nango na aventure bayaka nango to trop bit te so ezaki aventure ndenge nalukai na ndenge na biso mibale tokutani mpe tosilani kaka bongo po omoni papa Zoé ngai nayebi mbali nanga très bien donc nayebi mbali nanga so asali confiance na likambo moni petite sœur na ye oyo azala na kitambo kuna Michou Kwelo oyo abala ingénieur Pierrot Kwelo donc ye mpe bayebana na ingénieur Pierrot Kwelo banda kale tant ayebisaki na sepela na petite sœur na ona za besoin na bala Michou tout asalaki confiance mbala moko abi bon nayebi ingénieur Pierrot azara sérieux comprendre le pe bango na bavai na bango kimia baboti bana bango donc baza très à l'aise mais bon nga na lobi c'est que oza moins sérieux parce que moi aussi je te connais depuis longtemps mais bon yenda za lokwa papa na famille na biso po biso to rasuna papa te pe to na mwana mobali te maman tikelaka ye pe to ozoba décision mosusu eza lokwa ba révélation mosusu eza kwa nzambe moto asalaka bongo moni avant na ya awa nga nakutana na mama Michou na ingénieur Pierrot Kwelo nakende na ndako epa na bango par rapport à expérience à mariage bana bango na proposer bango nde baza ba parrain na ah bon donc ok mamba moko na couple Kwelo po ebi ke kuna maintenant je parle avec Omar non Solana Omar quand même na mais quand c'est zongo sérieux vraiment aussi bien si on a peut-être tombé dans la banane bokilo bien baseme qui bene et là on est tiré au pas d'ailleurs quand maman yo rejoint dans un chauffe awa on a posé la question moi musala au boy dans des jours de la remise bon nako bande ni nezaka eloko makile salaki makile ningana ki bon bon na banda déjà obenga na bokilo seme ki moyo bisanga comme à partir de là yo wa mombo na ina coming na biso fuza la patient na mwana na zala pe na moi patient azana ye mwana mabete mais yo yebika faro za mutu moko mais Omar ndeka mais to yeba ndito encadrer ka te pona Omar t'en fais pas ah na osola nae naza kamelari ya tata na yo c'est sa façon de parler donc ozali mwana ya mobali mais namonaka yo mobali kaka na kumona yo mobali boye mais mpona kosala fierité ya kibomwana ya mobali ozala na yango te libisa ngai ntango mosusu okomona papa aza incoïncité incite pas mais c'est de canaliser des paroles. Tant que yo mwana ya mobali tata na yo boy. Aza kutala yo. Makambu za kukumila yo lukula mai. Tire pas. Alors, excusez-moi pour la question. Moi c'est yo zawa. Elle est bien. Bata, bisa utine mama moi si makambu yo lobila ko agwa jina ni. Yes kale muke ayo kaka kenga na kufi po singetika likaka moko. Mazo muye bate. Il y a un qui est comme honorable, allez, mon bel Rolando. Donc, il y a pas de ami lata, ami mon bien. Imbécile. En tout cas, papa n'a pas déploré. Donc, il n'a pas déploré. Dans le comportement grand frère par rapport à un intellectuel au col à Yaya. Non, intellectuel. Il est là. Mais c'est intellectuel quand même. Imbécile. Il est intellectuel. Tu vois, il y a un intellectuel qui est une classe où il y a tangi. Moi, c'est là. Moutouni n'a pas pêché conseil. Oyoki yomolo oyoki mo ana kwa ula lobi otika moi si wana so azawa yibu loba na ngai azawapi papa je sais que vous aimez bien incriminer ma femme mais je vous apprends que dans le moment Kimine telo nekine ngana boko liyo na konsio okomi mutu allez opali mo sudu na papa kimine Abe yo criminalité. Papa, écoutez, na lobi te koza criminel. Je te fie malobana. Na lobi boye, botiaka mwasi nanga makambu ebele na nzoto pamba. Na minute tozoloba aza na ye na retraite. Nan! Ti, oyo boni muzoba boye. Ata aboni biso ba bébé, aboni biso ba bébé. Est-ce que oui tu sais na iloko nini c'est que tu to pousser à la reprise avec ta femme qu'est-ce que moi c'est yo donc ça to moni nana namba ta asa wana za prise to moni et puis ya kumona yango ya zeye le diete mukoni ya moni le diete mukoni ya moni to bona ke wa si nanga abina ndaku ake retraite
il y a 3 jours. Biso to wuti kitambo. To longo e pa iseloko. To liema die subina malewa to lieki. Baza yena kamelane yewana. Aza suwa za kutambura ya kumuna lukula yenje mkilie vuande dije. Yeah. Kote kitambo wana. Kamelane yewana ya pembi. Kote na mwana yankomre izana. Kote longo abeta kama. Oyi balanda ba. Kote yuma papa. Joli. Voilà. Joli. Aza pembi. Joli. Et puis ça cette fille là, aza kudubana, aza kutala tatana yote, aza kutala ngaite. Et sika oyo nani? Oh, nani? Mabele lisi abeta swede. Tukute wewe. Moi je ne vais pas vous en penser. Les deuxième gars. Yo moi je ne vais pas entendre yo zali boy. Un homme respectueux. Arrêtez un peu de me prendre la tête. Arrêtez un peu de me prendre la tête. Ma femme Aza na retraite. Moi non il va laisser là. C'est ce que je sais. Ma femme est en retraite. Tellement qu'il ne va pas t'attendre comme le macabre ça tellement cause il va tellement qu'il on ça zoba et tout la soba comme OK n'a t'es non là ça yo ça la même chose va ça la tête la tête dit ça là imbécile tellement arrête pas avec ces comportements non tellement on est sur la cause on est des responsables au til le finga va imbécile on va changer on se comprend les things intègre que tu dois changer le bas mais imbécile ils ont mérité na muto ya uyu kama kamba u bana yete asa imbécile hein. Laisse-moi te dire. On sent que tu es bon. Il y a un bon. Azo ka pe tell. Yo, là il y a no latina bon. Ah, yo pe kende. Là on va pas sambo. Nala ndi waka akapesa nena difanya voiture na démarrer le bateau. Taje kutu lote za kusana makambo ya boy. Ebongo yo siko you dash. Teka lupangu na tata na yo. Teki batu nyoto bakufa na. Kwa rien? Bana tina sisi ko. Pardon. Ça vital. Pourquoi? Hein? Oui. Ah. Ah, oh Marie. Aussi peu courage autour dans la bimeli wapi. Ozane. Hein? Paro. Oh. Donc na transparent. Au mon angate. Na lingini ni. Est-ce que makambo sale est normal? C'est nini oyo mona ono esala matio mona ka balesa manilo yango yo telemela batwa on a le temps ah au développeur ngo hein na comprendre yo la faut passer na moni bino juste na ko na terrasse wana les quelques points de oui na les kaki ko saka na ngato moni ngai oyebi ngai pona ko teta yo babuzoba osala yo fando ka tota mona mangela kotola mambo abati on va pona yo on pona ngo normal on leke mwasi na o on za leke mwasi na yo bino ni ngo sala wana ka o solo na nga neti na muninga na yo. Tu n'as pas les droits de faire ça. On va pas de bêtises dans ça là. On va pas yo za nani. On a muninga mwasi na yo, on sa bêtise. On sa bêtise. Oh, kinumba ngo ya bino peut-être ka ba mongo. Ya ngope baloba ka penza ya solo ba ndumba. Et tout là. Chel. On mona bibalité. On mona bibalité. On mona ça yo te donc crier. Donc crier. On va mbala ko ne nangati. Mais comment crier? Vous êtes poli? Chérie, yo la sens ça. On va pas bien na hôtel. Ne ko bonzo mulanyo. De quel droit? De quel droit madame? Ya ko foye binga pe bieton na ndako. Meka. O sala ngeke ba otilo bina ko yumba bula wana. On beta na. Yaka, akasiko yaka yo sakananga. O sakananga. Loko yo niama osa soni etula nzoma na ande mal placé poso ezaki ya ngai ona ngala sabino bona bomona numba chele bamongo bula bala pe
naza mobali na lokwa yo te omoni mibali mosusu te ka mobali ya na yo nga omarie mawe eza pasi na kelisa na omimi edika bacamarade ya mwasi mo aza nani edika bango aza na droit nini na vie nanga mpona kobeta ye oyebi nga pebe nde nakwa ese na se ayelo te on est chiffon nde nakobeta ye so komi na niveau alo mikitisi se respecte naza leki wi ndenge ozoloba wana me naza deya mokolo nakotika biloko mosusu eleka me biloko mosusu ave eleke fo nakanga yango ndenge naloba boye makambo nga nazoyoka concernant yo na bariki nalingi yango te concernant yo na bariki mais bariki afitire bokilo na ngati boyango te oui naboti bana boni obotika marlene ye moko te bien dit nabotika marlene ye moko pour dire mobali ya marlene amwana nga moni bari nazwaki mwana nga liboso que ça soit la première et la dernière fois. Parce que tant que bananga bongo, que baoloba, baoloba netini, batongo banani, au vina ngesti mama na maboko na bango, batongo banani, nga boti mwa mobile te. Et puis quoi? Batache musu na ndako Marlène encore salango te, barik nto salango. Mais nga na osalango. Yo salango te yo za ko kipe. Nga ndeleki na yo te. Nga na lingi na yo te, maboko ne leki trop makasi. Oh, nga na lingi ya yo te. Yo so simbi table feu panzana. O maladroit. Mais barika o salango na kimia nyonso o simba bloko simbi a. Maboko ne ana léger. Mwana mama nanga. Oh. Nangi buso bate hein. Unishikie kwanja tuko baswai. Ndakusikilia ni. Tuko baswai. Tunafanya. Il faut éviter mabitu ngine batu bashikie. Baswahili baza bato aluzitu bato. Hapana ina takuba batu. Il faut éviter. Éviter nini? Il faut éviter dada yangu mtoto wa mama yangu. Sasa mimi nafanya nini? Je me na comprendre. Marie-Mère qu'on a tombé à jouer à Baris. Baris c'est mon futur bokilo. Qu'est-ce que problème nini ezala katuana? Les gens interprètent mal. Moi je m'en fiche des gens. S'en foudre dans mon je m'en fous. Mokile samaka pona kolobaka lobaka. Mokile samaka pona ko interpréter. Mokile samaka nga kutu mokile ko. Mamba mokile na tala ngote moi j'ai fait mes sentiments à moi. Oh oui, abokilo na ngona olinga parce que mwana ya mobali ya mwana nanga. Na ko China place à mwana nanga liboso. Quelle limite? Quelle limite? Des limites. Quelle limite? J'ai fait l'amour avec lui. Mais non, c'est l'amour, il y a maman na mwana. Ah, il y a maman na mwana. Il y a maman na mwana. mwana. So na kanselo mabe limbisa. So ibatunde ba kanselo mabe, nzambe pas limbisa. On attaque na batute. Mais la vérité reste toujours la vérité. Eh, je m'en fous moi. Mimi na yo yebiso ndeko na mafungola miso. Fungola miso parce que okokyo konana kaka bandeko na yo te ozwa ka défense tout le temps ya mobali na yo. Na yoka trop. Mais lelo nga moko na moni Omar na Farou. Oto le belo moko est très capital. Olobi na yoka trop. Oui. C'est-à-dire que bambala nyoso ya koyebisaka ke omona teme oyo. Maman, ya Farou nga na yoka yango. Po omoni défense oyo zwa kapola mobali na yo, nga pe na kenda ko trahir yete libanda. Monso ba yebisinga. Nazwa katana nga ya ko vérifier. Na bana ndima ngo nanu te, mais trop c'est trop. Hein? Oyo okufa malade eza nini? Omar Kindumba na ye partout. À côté de la famille, na bien que ti lelo ozo continuer ko défendre ka Omar. Chaoufa, quand est-ce que tu vas arrêter? Na ko arrêter ndenge ni maman mote ba pasi ndezo sala ngai te. Ozo moninga mwasi. Ansonga na kufi. Yo mtali boso bomanga. Soki eza pena Omar azo sa Kindumba ya solo ndozoloba. C'est que yondo bomanga na place Omar. Mimi, est-ce que ozo s'imaginer que Farou a moningai? Yena Omari. Et puis va continuer na bango. Papa ngate. Ozo se rendre compte. Ya babi loko yo yaka komemelanga na ndako. Mais nazo solo te. Maman on ko permettre yo sortir makolo no a déjà. Ozo moninga mabe. Je connais très bien mon mari.
François, je connais très bien mon mari, je connais très bien mon mari. J'ai totalement confiance en lui, j'ai une confiance aveugle. ekobomisa yo mama ekobomisa yo basi ebele bakenda lilita likolo eloko oyo défense mobali na yo me fungolaka mpe miso exclu contrôle te okokontrole te azaki numango te na bato mosusu te kantina membre ya famille na yo ebandaki liboso na oyo mosusu nani soki luna akei ka ndenge wana aye ocontinue lisusu na faru trop c'est trop bazaka mpe kizengi boye te oza kizengi tikanga mana ye biso ke oza kizengi bon si quoi mon mari me respecte mon mari nanga respect kutu ko et pas respect mon mari na yebinani ba respecter moi cité pour soka ba ne ko respecter yo ngani na ba ne ko na ote le quoi yo comprendre ngo kate vana na onaye na mona be lela me yo eleki don na moya makasi ola tiro ba noir boy na utaki batanga ne ba yebisinga la kangi bango ya ona yego yebisa yo boni busoma boye ko ata bazaka kizengi ya eleki ozotoka makasi we pona mobala mutu mobala kopata ya yote enga sura ngana benga no mama ngana sura no na mama likambo ngana bobiki kama ngana na shaufa festi shaufa ndira sepela tendinga na zana na libala obiki air mo boye po lelo bana vandi nazwi temps pour réfléchir non na vie obi ba mikro balobaka mutu azaka na kingo azaka mayaka olata te mais o azangi mayaka tele kingo mne bapesa ipona olatela mayaka ange boni buzoba boye boni bosoni boye bosoto ya salite mama mais yo kati olingo sa sembla mama osaliki ndumba ti okoki te ozwi mobala mwana na yo Ange, c'est ma kangu no ange. Yande lobo bengela nga. Tu n'as pas honte. Eh joli. Oza soni to tu nanga lo na bengela ki yo ange. Yo ka soni ko bin bosi ba chance à ma bala. Pour tu na ba biso ba joli te. Ngana otambola butu moi. Nazwa oyo ay srokenga. Na famille na ay srokenga. Sola bien na famille. Na sepe na ngote ange. Yo zanani. Nazali camarade na ope na koma loka famille na o ange. Oganga. Oui, no ganga. Oso abima. Ba sentiment na oyo lo belange lokote. Ba sentiment nanga. Bariki goût, bariki lingue, bariki poilé. Nakabona moko ya mwaso sana yo lingo comme ça kwa mbanda na ange mbanda basili. Nana mema mwana ngana esprit moko boye ya partage. Na mema mwana ngana esprit sacrilège. Ya sacrilège. Oko mama bala mwana na oloba. Yo kanga. Tofana ka. L'école ya sokipa na ngote. So ina mboka na bino balu ekipa pas sokipa. Ange yo kanga ite. Oyo kanga ko joli. Ange ngana réunion. Na selo réunion te joli mbalo bien. C'est hôtel pe bien ange za kapite yaya. Joli te za lozo patara patoka tina na osepela nango yaya. Yo kutu tika no yia loba na joli on ndinga loba ndinga oganga parce que koloba na mo kwa makele mo boya ya ba ndeke na saba nzete yo koloba te na loba te na yela nanu balobaka to sambiso na kutu kena na biso église onka ya ndinga mayuya yo oye o séduire kutu pasteur a quoi ça pasteur ana lobe okesenga bolimi c'est pas nzambe maman yo koloba te yo yebi okimisa magi kandolo tia kenda Londres kim église likolo na yo akim église akai mal à l'aise oui parce que jamais jamais yebi so magi kandolo mtaza président ba mama ya kombata ko magi kandolo longwa wana ye akoma président melanga mama pona bana ni kem ko bimana ba esa vinanga baba ndeko ne bala mama talanga mwana na yo yo ka soni ange et puis na bimane sous makasi mais on mwana nga songa bimine na tongo mwana na yo bazo tabaliser mama encore bino sokolanga osokolanga nzoto na mwana yo eko mona na kaka komi mpoli po niveau ya beauté oyo obakisi awe pa inanga bana ikopakura beauté beauté yo olingi mibali te olingi mibali po soki okobanga lisusu mobali yaya na yo te seki okomi donc okomi kotwa bamibali ya niveau lokola omari yango wana kobanga lisusu mobali yaya na yo te yo bandi liboma ye na yo mimi ayaki kopesa yo rapport yo olongba oyebisanga eloko te olongba kuna epai na ye mpo omakaki omali ali camarade na yo yo okendaki epai na bato mpo komakege boni respecte ya mobali yaya na yo boye hazi ya puberté yango yo ya yo yeyi mabe nzambe maman l'éducation yo pesanga vous êtes peut-être sûr que ngana ko manquer au ma respect vous êtes peut-être sûr
Pourquoi? Parce que bébé c'est la réputation. Est-ce que bébé qui réputation va son mangote? Pour le combien de que ça on a famille aucun de bon mon cas mobile ya no respect. C'est quoi ça? Moi j'ai voulu les protéger. Na boy ko mama béni parce que c'est comme un père pour moi. Na boy bébé c'est les réputations. Il ne peut pas dire aux gens que nga a manqué respect. Quand on est là moto non ko ni sila ngai. Yango ene ko mona bilembo ya di mabe. Bilembo yango wanati okolobo kukanga miso ko sala boye okusala soki ndenge nini wana François okoloba wana ongolo belenga wana ya mbongo nayo. Maman, tu ya mbongo ya kasi na ngai ndete. Non, le baboy. Non, le bon par plaisir. Bon, yebisanga yo longba kuna. Ngana zoyo kamute mapasi parce que ye o mar makambo sala ngaso na yebiso o sepela na ete po ndima ngata. Asala yo nini? Ino boya kaka ndenge wana soko kolukira mwana mobali ya bato makambo ekomi makambo minene. Maman. Yo mar depuis na kinga pa ya nini. Ata mukomo tatika lo tika nga tranquille. S'il te plaît. Calme-toi. Arrête, s'il te plaît. Pourquoi tu fais tout ça? Qu'est-ce qui te passe par la tête? Je vais réaliser tout ça. Attends, tu me prends pour une pute? Parce que quand tu me proposes des choses pour coucher avec moi, tu t'es dit quoi? Tu oublies que je suis ta belle-sœur. Tu l'oublies? Écoute, je le fais parce que je te considère. Tu ne me considères pas, bon sang. Si tu me considérais, tu n'allais pas me proposer tout ça. Arrête, s'il te plaît, tu exagères là. Qu'est-ce qui te passe par la tête? Tu deviens fou, quoi. Arrête de crier. Arrête d'abord. Yomar a ça là de tout son mieux à coucher là. Ange, yoka Sony. Tonga na yeba ka obotaka jeune fille no wana ozana mandefu ka mibale. Moi loni mandefu tondo na mbanga. Il faut respecter ni mandefu tondo na mbanga Ange. Marika bilanga je suis formidable. Ya mwana osi na moni mwana ona koyebisa ye. Na koloba. Yoka Sony ngosi na moni mwana yo na koyebisa makambo ezaka te. Tika mona apema ko ya. Marika loba na nga formidable na abu. Na l'équipe basi nyonso. Parce que omoni yo kokena nga boy. Na ke pas los, non tanda nyonso. Pour ton information, na yo to ba audio na na pasteur. Oboni yo, lo tanda mobile na. Ah, je sors na nubo non. Zonga na o camarade na to ko kabonte. To kabonte na mwana to ko kabonte. Bino ba sambu sanga. Nga ba sambu na tanda. Jolim da sambu to nga. Wanga ni jolim da sambu to nga. Benga mwana ngoyo. Oboni ko lo ba ko mo. Wana za bino nga mwana yo. Yo tuzala ka bongo nengo zalaka. Zala na bongo malanda ngu. Zala bongo. Ngai baba chaba malanda ngu na bino bongo. Malala ngula bino. Yo ne jeune fille na 4e. So fallait de banana ke balinga ka. Omi tunate. Non moi ça mundelo e bien. Ange Luka tela tika fille na ngana losi mobali na ngai. Panzana. Toko panza soma mone ko pa losi panzana. To yo ka nguka. Nduba tsaki aba mike zo ka mone. Ngata na fille na ngai yende na ngai. Yo ka te ma copine. Ai ba tika nga nyu mususu mtu ko bisa ka. Fa lo tika te. Oh mabeni na sali. Ah jape ka pe ba ko yebisa losi. Ngana vivre yo sa mobali na tena nchunga yoka ngana lubaka yo pe faut arrêter na babiloko wana yo bite ko yibele bande za kelenge mais faut arrêter so bakangi je lui tika ngoma tire pe tension kona yo makambo ko lobe yali mapi maman je te jure au nom de mon Dieu est-ce que nous yebi nganga koko se yo mar makambo mes connaissances on dit caractère na bien yo mto bokolinga talobi kuse wana ato yo mwasi na ye oui na boya na kikutu ba yoka na boya na niveau nyonso yo mara komati na niveau a obligé nga na coucher na komi ko kanga nga na to a ko abuser na nga bien sûr maman na bongo na lobi soki yali ya solo pona ni tanga kusala makambo wana obisaki yana yote maman olobi ya ndenge yali bwi mobali na yo alingia bi manangai maman omonyami olobaki te pona omonyami faut qu'on me mette l'église à l'école de délivrance. Moi j'ai parlé avec elle non sur l'année face à face. J'ai pleuré parce que j'étais trop choquée en fait, j'étais trop choquée de tout ce que son mari me faisait. Vu qu'ayebaki que na komé ko boya avance na ye, a comme so mimi azana ko gangela nga ko ganga. Oh yo zo manquer un respect. Ya maman, je te dis la vérité, tu sais bien que ngani na zabwe. Qui jamais conseillé au mar makambo. Tu le sais. Yo bokolinga oyebi bizeli na nga bien. Tu sais comment je suis. Donc yé o mari wana alingi akabula bino na yana bino. Maman. Siko yé basi à niveau na yé pas ce na tari mimi. Comment na mimi boyali baguna yé. Yo ali baguna yé. Eloko ni ya kolanda wa. Mwana mukia boye penza eloko ni ya kolanda wa. Eloko ni ya moni ya spécial ya wa. Bongo mimi akoloba o mama
tala boye Luna amaki Omari aza envoûté omona bengana avouté te bino bino bana kisasa bwali bekaka ndenge wana sokoli ni mobali ale ojui motema nyonso to opesi mpe yo ali mwana moko mabe ngai nabokola yo boye te likambo ya ndenge wana ya somo ndenge wana okamati yango obombi yango oloba te mpo na nini mpo kobanga Omari siki yo olingaki ye mpo soki olingaka ye te likambo boye esalemeli ngai nesi ngai nakokima mbangu nakolela mama etayatayata obombeli ngai banda oye yawa olobi eloko te nakoka mamba olobaloba mingi te si j'ai pas voulu dire tout ça parce que naza na poso obebisa makambo te comme asi na niveau koganga ya koloba je voulais juste que ça reste comme ça parce que pour nanga déjà esalanga pasi et je voulais souffrir seule na ngana créer tout souffrir esalane yo obi yo makambo olobaka lokola bankoko akala souffrir sere na nini souffrir sere wana alingaki yo bongo aboyi yo bongo souffrir sere to erinde makambo ya mabe souffrir sere wana yoko souffrir sere na yo wana ya nini mbala ya sima soki makambo boyebisaka ngai ya to Omari akoyeba ngai oyoka sipo mva bwana foka likambo eza nga na bi déjà tout ça là déjà ça suffit je veux plus de toi et ça la vie na yo na susu bon ba niveau ya basi nga na komi komona yo sute Barik oboya nga na sali oni na sali oni baboya ka mutu boye na ucho lo bien ebandeliza no ka te fo sali kam ko baboya yo na fi musu bo wele me lote abi na linga mutu ana te no nemo pe na nga osali ne lote me te obongi suna ngati oboya nga bongo te fo ebisanga bita likambo oboya linga abana boya yo de yakuna panje sango ba ana veta Air France sine seke no kotangela nga sukuma Marlène te parce que ngana ye compatibilité za souté donc asa avina ye aluka mobali abongi na ye ana veta ndem tayebisio ke oboya nga po ulobi ye te tayebisika ngani na informer ke na lingi yo lisute oza suba guna ngate du moins na temps ozomona même donc concordance eza souté non nabi na nzoto te batu bakomona boye bake funda nga Barik oboya nga bwendani na bari yo bike nga saka na yo est-ce qu'elle kamboli là mobali nga na kisela mama bisoka yo Barik sikoyo oboya nga saloni nyango yoka eza simple du moins nga naza le plus beau du monde te mibali o balekinga bazali lokola ba John oh violinga toni nango mama pardon ta luka place de là quelle est la mort ko Barik na tala otondi selanga batu Barik nafukama ngala nsani na bila lingi yo lisusu te kosanga boye te pardon kosanga boye wa bengo sute kosanga boye te pardon tikala kosanga boye te nasaloni ya bu pixé ko nasaloni tano otondi selanga batu so ba moninga nasaloni nasali kamo osalinga loko te menga na bila lingi na nga sute te Essaye d'être explicite avec moi, s'il te plaît, Rosine. Je suis humain. Dans un motema, il y a plastique, il y a bénété, à chaque fois qu'on vient me faire des rapports, on continue qu'on supporter. Bien que je place une confiance comme pas possible en toi. Mais attendons un peu. Essaye un peu d'analyser les choses. Tout celui qui vient me faire le rapport, avant de ne pas nailler, oh papa mbata moko ba raisonner nayoko c'est la Rosine Serge nayoko c'est la Rosine tout ça là c'est un peu de me dire tout ce monde là ils sont contre toi tout ça là bako c'est la coca non mais attends tout tourne autour du pasteur essaie un peu de m'expliquer en dehors de ma prière de ma communion sur ça il n'existe pas une autre relation entre toi et le pasteur Nabi Elos obi mutema paso esala ngai na bengi ndeko na ngai Keren Mayala na Suisse na mobali ne papa Freddy Mayala ngabi papa tala likambo ezokomela nga bino boza basala nzambe likambo ezokomela bite tozo yemba tozo kota studio to yemba nzembo to teya bino titre na biso les bons bergers to lobela po makbato bazo kanisela ka basi ya mabala mabe ko vanda na musala nzambe elobite ka komi makangu na ye
naza mutu musala nzambe aza mutu aza na droit ya kofanda mpe azwi akepe quelque part ameli mwa molangi na ye ameli mwa sucre na ye ameli mwa jus mwa vin na ye mais ngai roger oyo lelo nga lokwa mosala nzambe napesa ye bolingo na ndenge ya papa na mwana ateyaka nga asambelaka ngai makambo nyonso ya famille los nga akufela papa na mama nakufela papa na mama mais kaka mateyo bateya ya biso na église yone esalaka motema na ngai ezonga na est-ce que tu es sérieuse? Oui. Mais lelo ngai bazotambusaka kombo na ngai ke bazomona nga par-ci par-là bazomona nga boye oyo na bagene na banibe nyonso nazoyoka mais nayebi ke jugement ya nzambe ekozala fo apatisa yeba jugement ya nzambe ekozala mikolo ekomi mpe ekopusana oui nga nayembaka te nateyaka nde bamama mais los nandimi na nga mbali na ngai okomi kondima makambo azoloba. Rosine, je vais t'apprendre que d'aucuns se découragent pour tes comportements. Notamment Herman Panda, Alembi. Clémence Douglas même à Paris, Alembi. Mais finalement, Bilon Bozakuna, on nous appelle chaque fois pour nous faire des rapports. Il y a Rosine. Mais Rosine. Dire qu'il confesse c'est comme aussi là, c'est trop fort. Mais tu commences à s'aimer de doute dans mon cœur, mon amour. Comment est-ce que tu veux que je continue à subir Bablo Kwanabongo à tout moment on vient me raconter moi sinon. Attends. Motorip ce pelosi pour kangi si été. Les appels vase koton d'abou mai se tonde so pas na. Na za moto. Siko nga na longa na ka église na zonga la catholique. Moi, je ne peux pas t'interdire au Sambela. Mais évite que les choses tournent autour de ton nom. Comporte-toi et moi si au Sambela Kapenza. Même si le pasteur a le droit de remettre la june. Mais pourquoi il doit être toujours accompagné de toi? Mais on n'a jamais dit que tout le monde a une soeur, na Rosine. Mais muto ya moninga ayebi nga bango ayebi pasteur. Ayebi msusu muto anate autanga kombo na ite autanga kaka kombo na ngana pasteur. Ozomona menga na zala na pe na terrasse to vendre la terrasse ndeko na nga Jofi ungenda. Eza na salon na iska na kena bongisa sou. Chérie, je ne perds pas confiance. Pardon na lembi na nga pe. Na pousse bolingo ngo pe ko sila. Moi je veux seulement te dire que il faut yo apaiser mitema bat. Odi. Oui, entrez. Oh, Madame Charoufa, la grande dame. Comment vous allez? Ah ouais, je vais bien. Wow, toujours chic. Très belle. Merci. Très bien habillée. Yo, merci papa. Wow. Yo, comment nanga banana bandé ko benga yi. Abimaki. Bon, et puis si y a un téléphone. Nous bassi et quand vous allez sur téléphone à ta sac. C'est quelque comme moi, il y a bien. Rouge, bleu. Yo, yo n'enzamba formé. Non. Quand tu dis comme ça, on est là. Mais qui va nous faire la noire. Yango, t'as ma couleur. Allez, à part ça. Na bien, na bengi ye. Na suis été on a bibo. Le quoi écouter nga bakoto na lekeleka. Je m'apprêtais déjà pour sortir. Ngola ta chaussure, vous hésitez. Tu as ma chemise, tu hésites. Tu poses ça qui déjà en dire. Au Mario, tu as ma camiote. C'est très rare, hein? Mon beau! Bof nangai. Nalela yo fort. Oh, gasika. Papa Mario, na silika kape. Évite-la comme Charoufa. Papa Marie, ozo sonzela nyo memanga ta mba moyo mikolo. Non, qui souhaité. Ah? On peut rester un peu, non? C'est que moi ça oumela te. Aga oumela. Tsambela ngai. Oui, Sébastien, ce vendeur Hollande ta conseil na yo, ça allait très bien. Hein? Tu vois, une femme naturelle, elle ne force rien. Je parie même ce Golano comme Maya Régie des os, c'est tout, hein? Tu ne veux pas toucher au papa nani, au tala, au yende nzambe aposo, au kotoko, Tatiana. J'ai envie de dire quelque chose, mais je vais le dire toutefois, il n'y a pas de problème.
Oh, loboté. En tout cas, papa Marie, les lots d'amoni, ça va, hein? Oui, les lots, ça va. Ben oui, les lots, ça va. Hein? Laisse-moi te dire, oui, ça occasion mon quoi nord. Hein? Oui, na luka yango na zoate. Et puis, les le pesa mininga. Oh. Oui. Ça va? Hein? Oui, ça va. Tu me permets de tout attendre mon quai. Oh! Mon beau! Toi aussi, tu exagères tout le temps avec mon beau, mon beau. Mon frère Nangaï, Dalika Komingi, Talaka. Eh? Mon père camarade Nanga. Vous n'êtes pas des serres. C'est quoi ça avec des appellations comme ça? Oh? C'est juste l'amitié, puis c'est tout. Chaoufa, tu sais, même dans la Bible, il y a un yango. Batuni non, batuni, ouais bag. Ouais bag. Batuni non. Nous à toi côté na biso il faut doser na noter. Ils ont basse côté. Ils ont noté pour na base. So ndi na bana roganga ce que ndenge impresse à New York dans je suis amoureuse de toi na bana roganga on va te faire. Maman moi sinanga après tout. Hein? Je peux nous musanga. Ça n'est pas ni. Ça maman moi sinanga. Baré. Ozo kisanga. Qui sur tes mains, tout qui il faut comprendre. Maman moi sinon t'es na moi sinon yo na maman moi sinon t'es. Ça na maman moi sinon t'es. Comment na maman moi sinon t'es. Ça va. On est sur ça na maman moi sinon ça on a eu. Bon na yo qui casse. Mais non bon on est tous en environnement. On essaye ni. Bébé c'est là. Tu moi bébé. Eh maman. Maman. Nalobi. Oh, Yukanga, maman. Attendez. Nalobi. Malem. Nalobi. Yo yibike oyo azali mukadi ya mwana na yo. Oyo kusimba mwana tina mandefu. Est-ce qu'il y a problème? C'est que il faut tata ba mandefu parce que la ngote. Mubadi ya mwana na yo za kusimba tina mandefu. On va comprendre papa. On nini? Biza mbala chuka. Yo vivre na poto te. Elonia malungo moni. Oza kuluba makamba putu tuzana putu tuzana. Oza sola makamba mariage papa. Nalobi kanga mnoko. Papa n'a problème à mutu. Nazala problème à mutu te mwana na ngaza muke. Kusambisa yete. Mwana ngada mukolo. Mwana nuazadia. Yo. Nazo taba mwana nga je mwana. Ah osala bosco al président nazo ando mo ko ya. Yona mona yona. Ale kele. Mama, simba tira. Kana mwana note. Nalobi simba tira. Osala ko makala. Mwana na ote na ko kilo na yo. Naza mwana. Ozadi ba kilo na ngate. Mwasi ya mwana na yo. Namoni yona fomu fuma. Namoni yona fomu. Oui. Namoni yo la fomu kuma. Wala zadi mwana na yo ndeko zwakanya mwasi. Nanga na bongisa mwana yo potanga ya koko bala mwana nga apparaître mo. Ngai mokolo koka na mwambongo na zala kala ngo tukubala mwana. Mama nanga ba mama ya kisase. Papa musu. Oh, you mama bien. Ndani na kutili yo chanche. Na mona olpangu nga te. Na lubie. Même ko la libala na mona yo te botinda ba délégué ba. Yo pe yibisa mwana na yo lukula. Yo kumimba nda mwana no. Na mona di sosukula te. Ayate. Akanja makulu na ye. Be mwana pa bonga. Mobali na malonga za. Ba bongiselo kutu mwana ba pesa ta mwana valeur. Bokilo na yo. Uza kusimba yiti na mbanga. Tala munene lukula meshele. Ni momo lukula ntungwa mafami. Namono di soto na mwana. Namono di soto na mwana te. Lele musoto moni yene tuale bia uka matango. Soki panza le lukula mupiko makale panza. Natanga un jour na kati ya Bible. Je fêtais comme ça. Et c'est de là que j'avais compris qu'il n'y a rien de nouveau sous le soleil. C'est comme si Bible ici et Kanga nyonso. Oui. Et natangi na passage moko na Bible si livre qui ko échappenga, mais natanga histoire à Jacob. Oui. Oui, je lisais Jacob un jour à Lignabala Rachel. Papa lobi na coutume na bango babala kana nous les quitter ceux qui yaya na nobalité. Et tu dois encore travailler 7 ans pour toi
Yaya, après, Obala leki, oui. Okanga pe ba makambo Bible. Donc, Yaya na leki babali mbali moko. Il y a combien plus forte raison les amis. Si l'occasion se présenta, vous n'êtes pas des serfs. Boubala mbali moko et puis acha bango à l'aise. Chaque fois moi j'étais toujours regardé avec un œil là d'amour. Là c'est plaire la gentillesse na yo. Et c'est pourquoi Hermon Navaka Nzamba Zaka Nzambe. Nzamba pesa bato nyoso te. Muta cause la koka 100% te. À cause ngata 50 et puis 50 on se coûte on pas charoufa. Vous comprenez hein? Vous comprenez madame ce que je veux dire. Donc ils ont la qualité on ne trouverait pas na yo. Ils ont nenga mabete chérie. Je sais. Ils ont nenga mabete. Hein? Je sais et koka musayo mais koka mate ce sont des sentiments. Je vais te prendre en charge, je vais te donner l'amour, je vais te donner l'affection. Donc je vais juste te dire que chaque fois, j'étais toujours tombé amoureux de toi, depuis longtemps. Oh, Papa Marie, je ne blague problème pas. Nini, Oza... Non, je suis sérieux madame, je suis sérieux. Je suis Oza sérieux? Je t'ai dit. Oza penza sérieux? Je t'ai dit. Et les autres moi je suis capable de compléter. Oh Seigneur. Na komisayo complète. Oui, je sais que vous êtes déjà kitoko, mais 60% aux gens ont complété 60%. Oh, Nazangi vraiment 60. Je t'ai dit. Et puis vous constatez. Papa Marie, oyebi ke osala penza bagunanga. Merci. Laisse-moi te toucher comme ça. Oza penza bagunanga. Oui. Na krakayo na lingaka o mingi. Mais oza nyamekila. Omoni ngana yo, toza kwa mutu sida yo ngana na sida. Yo oza bien. Non. Donc ngana yo esimba te. Non. Papa Marie. Donc lokwa na mona yo, na kanga yo. Yango lobi te so na otika ka ndengwa nesa kitoko te na kota ti na kati na ye. Ce n'est pas kanga na unono na yo na moni tellement to seka trop to vanda na yo bien kanga munono na yo. Au nom de l'amour j'ai accepté. Na yebi so penza kanga na munono na yo. O Marie ba jeune wana epa na ngate ba jeune wana epa na ngate donc obimi olingi na mwana azalaki awa ti mwana na zu problème na famille na bango likolo na yo ale faro lisusu ozobima na ye na pona mona binoti tika lo bano masuka ceux qui même na kacha bibi za na mtlo kwa Salomon ceux qui Samuel ceux qui Salomon alinga azana basi 1000 ngaku nona combien siko Salomon ngodo basi 1000 ngo omoni ta ngai tala yokana o Marie kaka Salomon na mutazaka na bango 1000 mais na suka nango ayekolo ba vanité de vanité. Non là c'est Oba oyebi place ngato banana mimi. Oyebi place to banana mimi. To o tika lo kabola biso te. Elo disco o yo zo luka wana mimi azaka nango te. Oyeba yango te. Nzambela ngatala. Mimi oyeba yango. Namoni o luka nga ba problème ngai na yo. Omoni osala kango nakangaka yo na lobaka te mais na oyebisa mimi. Na oyebisa mimi po kinduma na yo eleki. Namoni yo so continue ka nenga toko bomisa mimi na sida. Oye buzo baboyeko. Oyebisa mimi. Na oyebisa ye. Côté ya mimi tika no nde wana bokabwa na po ondimo te. On dit mangate nengo lamba kaye na yebi ye mimi koleka yo. Tu vois? Plutôt qu'il intérêt on a te sache que moi je t'aime c'est tout. Oh Marie, et si ko tia mimi ko eko akobima un jour. Mabe te batami ndenge nini? Ebima kaka. Nani? C'est toi. C'est encore. Nzambe na ngai okindoki te. Oba so na temi kaka na ko gifler yo. On ça la moté. Na osala ngo parce que ça ndoki. Mambo ça les a normal te. Au nom de l'amour j'accepte. Abi au nom de l'amour. Non mais nzambe na ba mimi penza La vie pas conseil na nini? Réfléchis. Na nini? Na réfléchir na nini ko mari? Ni bali musuba zate ka yo. Ozanya mekila pola ngai ko bandela kango sute. Na yebi so za mbala suka. Na yebi so za mbala suka. Bazwe bozwa. O mari meza la mbala suka ngala camarade na ote. Na camarade mimi me yote. Busoba non selengo trop. Yem tasala ko ba confiance aveugle. Ngala osala ngote. Mubali na mwasi pe bazara yana leki kaka. Ndoki.
oyo nga na kosala yo mwa ki mibali misusu na bokosala wango te mais omari t'aime. butu ezalaka ya kolala oyanga ekomande mabanzo loboko na yo yanguya ekoma molai na bomwana ngai nalewiso